pendant un certain temps, sango elalaki mpona nini misala ezosalema lisusu te partout gauche droite bakonzi tokokobenga ngo bakomaki lokola absent mais lokola ntango ezalaka lise ya Fayulu lokola ntango ezalaka motema ya Martin Fayulu fief ya Martin Fayulu bana moko ye alobi bon oyo bayaka baloba afonkoi ayala nkoi elingi koloba oyo azalaki wana mokonzi okakoya moko bana Fayulu oye je crois tokopesa mokonzi na biso ye nde akopresente bayaya na bango eza bongo te banonsaki yango officiellement ke Martin Fayulu atiaki na biso exécutif Clément Mouza asali mosala na ye asilisi awa Martin Fayulu alobi te topiso lisusu mwana ntango
à continuer politique balonga la continuité ça va côté Clément Moussa tiki chantier place à tiki yango Fayulu a teli biso système pai local exécutif à continuer bandeko bamosusu batikali yenda kopresente bino tokosenga na bino bakonzi ngai camarade na bino oseya registre ya place de résistance Pascal tobeleli bino boyei malamu mosala malamu na ndako na bino na kongo na bino boye koservir Martin Fayulu te boye koservir SID te boye koservir baparlementaire debu te boye koservir mabele yako okundela mabele oki Fayulu alongi seke yo olongi seke tolongi etumai mabele yango bakoko na biso bazali awa totondeli bino boyei malamu mosala malamu kozala matoi mibale elingi koloba ezoko partout victoire moko te matoi mibale nyonso yo otambola bisika nyonso biso baparlementaire debu boyoka bapondela yase na biso boyoka bilele na biso boyoka baproposition na biso biso mpe tocontribue na bilei sekileseye na libo bana Fayulu oye nasengi na baregistra nazopesa bakondima lobo mpona kozasi maloba te pardon SID ne tombera pas mais yo mpo kokwisa bato oyo yo bato bosala mosala eza bango te eza ngai na bokosango na nzela mabe te conseil kotala biro pesa conseil papa mosala elokende te awa mais awa ezolema bokisa mosala ekende libo pardon mokonzi toyebi lelo ezali sistepa na bakolaborateur na oyo moto akingan koyaka pemene na nga te apati ya lelo biso nyonso bapilpa to Fayulu apesi biso lisu moko na bakolaborateur na tomona ye nani soki papa yayebi eloko te yosai papa awa bolo basala na boye te basala babo pardon oyo Fayulu omona ye te soki omoni Fayulu omoni Mbushimai Kana omoni papa na biso Nelson ezali ba Nelson te celui qui m'a vu a vu le pain oyo omona Mbushimai Kana Fayulu ye wana aye koloba Fayulu ye wana azoloba soki moto azo Fayulu azoloba te loba paipai azolo Mbushimai azolo Nelson azolo yo olingi kukala Fayulu aloba bana Fayulu oye otosi respect elisi na utolo oyo kanda ye bambula eleki ayiberere ya eleki na kozongela lisusu marke azongelia biso mpe toza na berere tosalaki toza na mbebo tosalaki nyonso na tobwakanama kasi lelo biso tozongi na mai tomisukoli tokoma mutuma merci beaucoup tokozala attentif tozopesa bakonzi na biso mégaphone tozanga chasse ya bien oyo etondi soi bakonzi koloba na mégaphone oyo te napesa bango mégaphone officiellement oyo merci beaucoup lolenge oyani ngai na mabele na yo awa eza bitumba ya bilongi te eza bitumba ya bakombo te eza bitumba ya mboka avant nabandana koloba na banzi nabandana kopresente bakolaborateur na nga nayenga moko te nayebi te estce fona mipresente Fayulu
na biso na changu azuneka na kati ya libota na kati ya changu abi changu ya bango moko mpe apesi changu na maboko ya mwana changu mwana changu. Moi je m'appelle Justin Paipai. Bon ayebi kombo nanga te eza ngo moko facile so bosani Justin me namoni ke Paipai okobosana yango. Nazanga moko te naza accompagné na Davis na ngai nazali na papa Nelson. Je pense que nakopesa ye parole na nsima bana mwa moke wana opui toza na mbiaka na biso tozali équipe complète toza na kati équipe wana toza na basage donc Martin Farouk apesi so équipe complète ya bato ya lolenge nyonso baza na kati équipe wana eza bongo te bureau ezala composé na 3 personnes te bamisusu bakoya na nsima mais esengaki tokita mpe na base totala babase po banda toutaki na mabonami oyo ya lokuta na ite so nakoki kobenga yango mabonami mais ezalaki mascara basala mwa théâtre moko bopona koloba ke ezaki élection mais ezaki élection te élection na mboka oyo esalami kaka mbala moko na 2018 oyo baki baka élection na biso pendant kolala ti lelo élection mosusu esalamaka esalama te mais bamiyibi yango balobaka voler n'est pas bon oyibi eloko batu olobi nga nde mutu na kosala meti sikoyo tosala toomona eloko ntango ondimi kokoma mokonzi ya mboka esengeli na yo kobatela tout le territoire ya mboka. Est-ce que lelo mboka eza mobimba mboka eza mobimba ntango yo oyibaki mokonzi mpo obatela ngo okoki kobatela te esengeli osala nini esengeli osala nini olobi nakokomisa bakongole bamillionnaire olobi akokomisa Congo Allemagne ya nini est-ce que lelo tokoki kose compare ata na Djibouti mais toza wapi yango peuple congolais tokoyeba ke pouvoir ezalaka na maboko ya peuple nde mutu apesaka pouvoir peuple mpe mutu apotolaka pouvoir tondimaka te bamarche likolo na biso tondimaka souffrance to peuple congolais toza peuple lolenge nini tozozota exemple baninga na biso bapays mosusu ya afrique te bazomarche na biso bazosala biso soki nini même na baélection oyoki mpenza ke kuna moto aza na mashine a vote na ndako azomi vote mpe peuple congolais mpe tosali nini tokangi moboko totiki mpe kandimati na suka estce ezali normal akokima moko ya oyo oyo ezali équipe ya combat mpona kolonga etumba mpona kolonga régime oyo esengeli tozala organise
et pas tozala déterminé ezali cadeau te tokanga mabongo te tozela cadeau bapesa biso cadeau makambo ekochange ekochange te soki biso tomipesi te soki biso totelemi te eza bongo te andewa awa nde tovandi boye biso na ekipe na biso tokona otambola na bakartier na baveni tokotambola bakartier mpo tomona bino nyonso nde bovandi boye mutu na selile mutu na mutu membre ya nini selile il faut toeplante partout na ntango quartier nyonso fo tomona selile na quartier nyonso po totambola na dimanche papa tika na kelele yakomba tolala tene virage tozonyokama awa tozonyokama biso nyonso bakusosa nyonso tozobeta makolo awa mpona keleza transport biso nyonso nazaka exemple ya route okali awa ozelaka mbula ebeta mbula kaka ebeta bakomona mutu asoki mutu akokaula kotambola mpasana na makolo donc elingi kolakisaki mboka ezokende mabe toza na posa biso nyonso totelema tosima na biso moko mpo toluka ndenge nini kochange régime oyo na esika basala misala mpo na mboka na esika batonga banzela mpo na mboka bango bazwi mosala akosalaki kodetourne bamillion projet nyonso bakolance suka nango nini détournement projet nyonso bakolance suka nango nini détournement et détournement ya bamillion détournement ya bamillion soko biso peuple congolais tobunda na biso tofinga na biso pendant ke bazomarche sur biso bazoboma biso toyebi kutu te avenir na biso kesuka wapi toza oblige totelema mpo tochange makambo na mboka oyo eza bongo te bana martin falulu totelema tosimana totika badivision totika baguerre ya personnalité toala posa ya biloko wana te toala posa ya koma ya unité pour ke mboka ekende libo ke koma na biso ekende libo yango na kosenga na biso nyonso nanu topesi programme d'action na biso te parce que oti kosofa ya quelques jours seulement tokocommunique ko programme d'action na biso mais onga na kosenga na bino bozala bamembre ya baselile na bisika nyonso bofandi soki baselile ezalaka te bosala nini ocree baselile soki eza na biloko eza kosanga bino mpona ocree baselile martin fayulu atie biso mpona korépondre na babesoin wana nyonso eza bongo te donc tokoyeba lolenge nini tokotambola mpo ke mosala esalama malamu tozo insiste na implantation à la même occasion nazo kolance message le 2 août il y a chaque année biso bana eside bana martin fayulu commémorera bagénocide ya bandeko na biso ya est bandeko na biso bazokufa bazoniokwama bamosusu babotela banzela bamosusu bakufa na banzela biso tokoki kotika bango bongo te eloko biso tokoki kosala po biso bana martin fo toza na minduki te po tokende okundela bango eloko biso tokoki kosala eza kosoutenir bango à travers une manifestation yango na date ya le 2 août nous serons obligés ya kozala na nzela mpona kosoutenir bandeko na biso ya eza bongo te mpona kolakisa communauté internationale ke toa d'accord te na eloko bao kosala mpona bana mboka ototika bana mboka baokufa soki ezalaki ukraine beboke kuna bino nyonso me ntango eza na congo batiki biso ka bango bana mboka baosa nini bazokufa tokosoutenir bango na le 2 août itinéraire ekopesamela bino awa je pense que papa océa kokomike bino itinéraire ya marche wana ekosenga banda ntango nyonso tozala ebele na manifestation eza bongo te soki obangi okokufa ata okufi na lisasi te okokufa na nini na nzala okokufa na pasi okokufa na maladi yango esengeli biso tosala nini totelema ezala mpe marche te akokende kokombate tino mopa bisa biso masasi mais eza marche ya kosoutenir bandeko na biso ya est ya kolakisa communauté internationale ke toza d'accord na bino mpona mboka oyo biso tolingi coup d'état te ifo tobengana tino mo démocratique
kotoke na ine penda tobengani afi président Libungu Tulu ate kobeta sango na wapi yango foto soutenir bandeko na biso est papa oseya kokomike bino bamodalité ya marche wana na esika ekabandela na esika kende kosukele aloko te. Merci beaucoup pour le lolenge boyebi biso na sepeli makasi nazo passer parole na premier vice-président na biso papa Nelson apesa bino mbote. Merci merci exécutif pour la parole opesi ngai. Bana Martin Fayulu oye, bana Martin Fayulu oye, bana Martin Fayulu tokozonga nsima 2028 eza ya banani 2028 eza ya banani bon po 2028 ezala ya biso il faut tozala bomoko tosala mosala makasi na terrain toconvaincre bato oyo bazondimela ti longo ti lelo batika kondimela ye baya na ngambo na biso po verité eza na ngambo na biso bandeko lokola exécutif alobi deja nyonso naza na commentaire ya ebele ya kobakisa te mais nasengi na bino le 2 août biso nyonso tokutana awa na tongo badisposition nyonso oyo mokonzi na biso bato tozolandela ye tokozwa nde kokoyeba tozokende ndenge nini po ntango tozobanga bango bazosala nini bazonyaka biso. Alors soki biso tolobi ke totiki kobanga bango bakosala nini bakobanga biso. Il faut biso tozala bomoko tobunda etumba ndeko na ngai oseya awuti koloba tozobunda bitumba ya nani ya mabele oyo bakoko batikela biso tokoki konyokama na kati ya mabele na biso moko te lokola toza bapaya na kati ya Kongo. Bozomona ndenge nini tozolala banzala okopema na tongo ozoyeba te okolia te mais nzambe azobundela biso po na pokwa ata mwa matembe osala nini olia mais mboka na biso bato nyonso balobake ezali na nkita ebele eza na richesse ebele mais richesse wana banani bazoprofite nango. Alors tokotika barwande baprofita na richesse na biso moko tozosouffrir ozobima na tongo ozoyeba te okosokola nini po mai ezobima te mais réside ezo eza awa na kati ya mboka na biso. Bandeko na ngai eske tokondima bato oyo baza na bokonzi banyokolaka biso ti suka wapi epuis bozwaki bokonzi ya moyibi olieke babongisa bakomi sikoyo konyokola biso. Alors tokondima biloko wana te bandeko na ngai nakozala bref nalingi ke tozala bomoko biso toye kokuta bino osi kosala deja bastructure na bino toye mpona to apuye bastructure na bino na biso elongo totambola nzela moko po tozwa réussite. omoni mokonzi akuti koloba wa mpona toganye pouvoir il faut tozala bomoko il faut totambola biso nyonso makanisi moko mais tolingi te ke makambo nyonso ndenge papa osala auti koloba oyo esi eleka tobwaka yango na mai. Biso toza bakonzi ya sika il faut tofanda na bino tosolola totala ndenge nini tokotambwisa tiangu mpona tiangu esala nini ekende liboso. Je crois boyebi bien ke na badistrict nyonso ya Kisasa motema ya Martin Fayulu eza wapi na tiangu. mais soki biso bana tiangu tofandi bomoko te tokomi kowela eloko tozowela eyebani te. Est-ce que tokozwa pouvoir po tozwa pouvoir biso bana tiangu tozala bomoko. mais bandeko na ngai pouvoir yango nanu tozwi te siko tozowela nini
Alors, je pense que tozala moko ndenge mokonzi auti koloba pour que totambusa ntango tokanye baélection lobi biso mpe tose retrouve ndenge baninga bazosala nini mamikolo baloba mosapi moko etombolaka sili na motu donc po biso tokanye il faut tozala biso nyonso ensemble bino il faut kosonga biso koyoka biso soni te kobanga biso mpe soki bomoni ke eloko wana tosali bosepeli te olie bobanda koyimayima boya na biro bomoni biso bakonze tala likambo bosali eza malamu te esengeli bosala boye bolani biso toza bakonzi ya badiktatere te toza bakonzi oyo toyokaka ntango tosali mabe toza po mutu na vi na ye asalaka kaka bolamu te mabe mpe eyaka me ntango mabe ezali il faut koaproche mutu oyebisi ye esika oyo eza malamu te il faut boye bandeko ndenge boyebi naza doye nasopa napanza nasukisa merci bape fayulu andomaka bato pamba te soki ayebi yo te akopesa o pouvoir te bokoloba mosimai kani moza mokolo okola baleki me ngai nasi akui mwa mokolo oyo bazaka kasi na mase baza liboso ngai na nsima na ezoko tika kokweya me nakolanda te na suka toko alors naza na message mosusu te mpo nakanisi président awuti koyebisa bino plan d'action ndenge ekosalama ayebisi biso mpe ntina nini banome biso mpo nini tozwa relève toye koremplace muza teke muza asalaki mabe azali ndeko asalaki mpe mosala mpe emonanaki mais biso tokokontinue mpo moto alembaka ezali nyonso kaka wana te tozwa mpe souffle nouveau yango fayula bino topesa mwa ekipe mosusu ya sika ekontinue muza azwi basarte mosusu na kopesa ye olandi ya mibale naza koyebisa bino nzela bakelaka ata bozali sambu akelaka kaka nzela tolala nzela moko tobundela ekolo ndenge yakuti koloba donc ezali komba tozonga nsima te epe kobunda bitumba ifo obongisa bakonga na yo oke na zamba ifo oyebake ebongi u ebongi te tokotala yango moni bito tozala na yango ekipo tozala na yango nsima alors ngai nakoloba mingi te oyebi ngai kusima ekandaka ngai nabundaka na ndenge na ngai naza na nayebi ndenge nini tokende na zamba mpona koyebisa bino malamu omoni tilombo akumi futu kutu mpona nini azwi pouvoir ya contrat bamama soko lelo ozobota te okei na nganga mona mona buti bakazaka malamu alo nakoyebisa bino ezali mpe biso soki okei lelo naza na mbongo te nakei koluka mbongo ozwi nganga pesi yo mbongo akoseka yo biloko te yango omoni tilombo ndenge atelangani mpona makambo wana ayebi nzela koleka te akoti mwana oyo akei kozepa nganga wana ndoki esi ya kozala malamu donc ifo tobenga na ye akokende alo na nzamba makambo so tobongama toyeba ndenge nini bamona ke no bafaki opesa tere basali baza na mingi ya koloba te tozala liboke tatabo mamabo